Bolandaka Lingala News Magazine oyo epesaka information ya solo solo. Presence na biso awa ezali mpona kosoutenir mokonzi ya mboka, parce que tosi tondimi, tondima kosoutenir baaction na ye nyonso. Alors geste auti kosala lelo mpona koyebisa Bakongole ke bazwi mokonzi oyo ayebi Nzambe, mokonzi oyo aza na motema ya kobongisa vie na bango. Kasi ekosenga bino bapanzi sango bozala mpe nsima ya mokonzi mpona kosalisa ye, parce que ye moko akoki kozala journaliste te, ye moko chef coutumier, ye moko bourgmestre, ekosimba te. Il faut biso nyonso, ntango tokobanda koutiliser babiso oyo, toyebaka eza motoki, eza biloko, motoki ebimi mpo tozwa yango. Namonaka soki likambo moke ezali kaka biso moko tosatake na babiso oyo, tobuki yango, totumbi yango, tozo faire souffrir nani? Mpasi wana ezozongela kaka biso moko. Topesi merci mingi na mokonzi ya mboka mpona likanisi oyo akaniseli biso, parce que babiso oyo tozalaki nango nyonso, kaka biso moko nde tobomi yango, totumbi yango. Alors boye mokonzi akanisi, alobi bana na ye bamonaka monaka mpasi te mpona kotambola, arenouveler lisusu. Il faut tozala mpe reconnaissant, tobomba biloko oyo na motema ya mawa. Otuna ya suka, tant que leader coutumier, na ebele ya bachef coutumier oyo bakolanda yo na Congo mpe na monde entier, oza na likambo ya koplacer wana? Bachef coutumier lokola baoyo baza na bamboka nini, na koyebisa bango bakomata transport oyo mokolo nini. Tozoyebisa baoyo bazali awa, baoyo bakotaka na batransco, akei kobimisa carte, nasengi bango bafuta transco, eza cher te, bafuta mpona respect na biso. Soki amati na transco, afuta mpona kosalisa, koencourager bana oyo, bafuta baoyo bazosalisa bango, basomba mpe bapièces ya transco soki ekufi. Alors tozala exemplaire, tolanda bato nyonso te. Yo mfumu, soki omoni ke makambo olandaki na ville ezosimba te, makasi na biso eza na mboka, zonga mboka, kowela batransport te.